Botika koswana bino na bino. Bozwa makambo serieux. Ba Lucifer na groupe na bango balingi bamema mokili na lifelo. Donc yango nazosenga bino ba petit na nga ba wenge, ba palestiniens na ba juifs botika intifada. Bo bovanda bosolola. Nde bino moko boloba mosusu balobi tosolola bien, ba mosusu balobi mikoza koza. Do bovanda botika intifada parce que lucifer na ba masa ne bayema mema mokili na lifelo. Ozo comprendre mot de la fin na nga yango wana. Bonjour, bonsoir, Nathan écoute la bino, voilà, c'est NG4 Cadence TV, c'est mon bino parti libona, c'est artiste na bino boss live Nathan normal quoi. Babi créateur ya mboka, atalaka moko yeyo, le créateur ya créateur, wa binisi prenasi, wa binisi orgasme, wa binisi binisi binoko, wa ba cri danse rythmique, créateur ya chakuli bonasi pe na pe baya madoto ebimisi na bonasi, ba chalufu plusieurs masolo na lelo toza awa kaka mpona kopesa merci na bato tu oyo balandaka ngai na NG4 oyo basutenaka ngai baabonne ti bozomata en tout cas na cpd ya 50 000 nde ezalaka kaka en tout cas merci na bino tu lelo tozaka kolobela kaka toujours bomonaka video ndenge ezoleka esekta na bana nyonso ya vito eleison esekta voilà willy nsongia grand producteur ve na ngai ya oni britannique awelo ngomba eh, wana bave bafili wazekwa bakamapa eh, bafabrigasi boza ebele baartiste ya matiti boza ebele nde tobeyi toujours oyo ya bino ndeko oyo bacollègue voilà toyeka kolobelaka système geek mvula florence banza. C'est un créateur de rythme. C'est lui qui a amené un brin dans ce groupe-là. King Kester Emeneya, le professeur des professeurs, le roi de Masatomo. Bobina bina bosepela sepela nde tolobaka toujours tokomona mpe kaka eloko te naye kaka koremercier na bato nyonso oyo balingaka Victor Eleison wana eza famille ya état d'esprit wana état d'esprit moni papa kufa so mama kufi papa kufi famille boyebi kaka nde tozalaka date ya papa date ya mama date ya mwana yo un moment flair un moko okoki kobongisa cimetière ezalaka vraiment important parce que puissance ya vie faut koyeba tozalaka vivant tokomaka mpe mabele yango na remercier na si bomona video ndenge ezopasse awa ndenge ye moko koko na ngai na ndenge ya vie normale toboyi baproblème ezalaki bakoma ebelebele papa na mwana oyo analeki baproblème ezangaka te na si bomoni ndenge ve bokulu aza koremercier aza kopesa valeur professeur evala malakozi bosanti bino mo nde bomona ndenge bina ve bokulu azoloba te botala bino ndenge ve bokulu azoloba seke makambo oyo toloba fo kondima fo bondimaka bato bondimaka lelo fo so bondima te vie ya vie eza vie fo kondima ah papa nanga kufa abotaki ngai soki kitemelo na vie oyo te c'est ça nde baparti libona baza awa naza vivant musique so naobeta te na créa 1G4 Cadence TV chaîne evandi makambo epesa makambo ti bomona eyaka na système kaka nayesa bino le bomona mpena bazondima mpena na ye moko le grand prêtre la mpena grand prêtre azondima boye mpena evala mala cause professeur aya na pinie aya na boye boyo so ozobude so yo ozonyore so yo ozondima eza mpe malamu na temps normal yango tolobi na temps normal bana nyonso ya Victor Eleison totika bakele mo ezanga sens totika mo baya babiloko moko boye oyo ekoporte te eloko moko te na kati ya makambo oyo ekoporte eloko moko te na kati ya idéologie pene ya Victor Eleison mingi mpe bozana mpe bosala eloko moko te parce que Victor Eleison ezalaki nango déjà mboka mboka ebetamaki à partir ya longue histoire nde makambo nde bandi nde bapati libonasi toyei na makambo na danse na cri na barythmique oyo père ye moko alobaka talaka père andima mpe navanda boye akofi mpe naosala baprogrammation ya studio banini atina ve rufa nganga ntina palin awa je salive na rufa nganga va autoriser esektano yango oyo na pire esprit tobimisa bakatu bien ta ya oyo ya baniveau kutu eza bambongo oyo etangami babillet avion basaison ya moto ya mikili mpani papa azala toujours Na honneur na valeur. Yango na oleka azoloba toujours ah mwana nanga libonda g. Yango soki bino bozolinga toujours bafingaka biso ba quartier latin eza wana bazovivre na ndenge ata normal ba bawenge eza wana na idéologie viva na vite eleison nde sikaka ndeti mais eleison toya toujours vivant totournaka bamisa baotourne bozobimisa babord c'est félicitation mais toza na esprit moko te ya famille namonaki ndeko na ngai mosusu azoloba kuna na kini ndeti ndeti nayebi te quoi vraiment vraiment nayebi te ah nayebi te vraiment bengatitude ya bato omoni toa famille so omoni moninga azo comprendre te fait réfléchir tokotika mokili ye moko tu père atika mokili ye moko tu grand prêtre yango atika mokili bongo kaka biso ye moko kutu kolo mouvement kutu ye moto asala makambo yo na osenga tolinga nzambe tolinga nzambe mingi voilà esekta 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 na bana nyonso ya vito eleison c'est parti libondasi mwana ya king kester emene ya oyo ya solo oyo apesa makambo oyo afongola je oyo apesa makambo na taki na, na masolo ya kati na libwamu oyo babengi longue histoire mpona obina chaku libondasi obina mpe na mpe obina bachoreographie obina rythmique osalamaka makambo makambo c'est moi créateur de créateur ya congo moko te di eh, moko de didi yo nani di oyo pasi libondasi eh, nayeka mpona pesa bino mantwaka mpo bocomprendre date nyonso ya papa na so akufaki ezala mwana na yo ezala mwasi na yo ezala ndeko na yo ezalaka date moko epesaka réflexion moko boye moto aboule quoi idéologie no ata normal quoi par rapport par rapport yango moni botala bino moni ve bokulu azoloba professeur king kester emeneya kolo nini malasa ntomo peti na ye ayotya pierre apesa makambo na, na viva mpo bocomprendre tondimanaka na toa vivant tani ye wana ndima me bakini baguerre monitaka botani mpe aloba botani baoloba bocomprendre ndenge ezalaka makambo eza ya mbangu mbangu mpema totika ba ah, ndeti ndeti yo ngai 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 yo nani di osala nini di voi na yo ya nini biso tobinisi bato ti lelo makambo ezali ti lelo baomona action yo voi na yo esalaki nini vocal no esala nini faut respect na bato toa vivant na taki parti libonasi na oloba di tous les missions invité les son botika bambanga na bino bosala eloo te ngai asala test te baye koluka ngai ya koluka ngai na bini ti mokili ti lelo boya poto mpo na chaku libondasi na kiwa nzenza moto epesa makambo mpo na ni gdg solo bazoyo ya mikili parce que ezalaka wana toa famille tolingana so bomoni date ya papa ekoki eza nango feti te mais eyaka eyaka mwa honneur ya papa na bino azalaki na mokili atika bino eh, toa bana mpe ebele na bamama différent mais toza kaka bana tata moko eza kaka eleison yo na osengaka toujours na respect na biso na respect ya honneur ya papa na respect ya famille mobiala tozalaka toujours na mwa honneur wana hein? Voilà yango mingimingi ezalaka kaka équipe ya ng4 eza wana mpona un émission un su mpona koproduire kambo tel parce que na produit deja trop ba première ba deuxième ba troisième ba quatrième ng4 esala ba production ba image eza wana. Abonnez-vous sur votre chaîne ng4 kan TV Anne Ebenezer Sentira Mokonzi général na basi mwasi nzambe sifa aigle akozala na bino wana mpona kotya micro taki chroniqueuse na bino mpona GDG. Je salue bebe banyongo makanisere ya yasima makambo na kini pamira moba na kati ya Angola, pourquoi pas Sanini Mbala populaire juge fokata makambo yango toloba na temps normal makambo oyo eza makambo dibino kabango boza ebele boza ebele boza ebele jimbo fosa kana losako tous les mongo passé Francis Lola boza ebele hein? Florence Ibanza umela Amanda la duchesse pourquoi pas Maya de Bundes boza ebele boza ebele mais ekali système kaka topesaka ncwaka oyo akika masolo na kati tozalaka wana eleison biso tout tozala na esprit moko parce que wana aza papa oyo akomisa biso bagarçon akomisa biso na baniveau oyo faut mwa respect respect na papa mwana azobunga nga na ocharge na ye oyo azobunga na ocharge na ye. C'est parti libonasi oza nani osala nini yo nani keba di keba lisusu di vraiment. Voilà, merci. Lelo ezalaki kaka mpona kopesaka ntwaka bomona neve bokolo apesa ntwaka azo remercier professeur seke ngai sikoyo papa nangaki professeur bonga mo musique eza talent nga na talent nga na temps toluka elonga ya nzambe parce que ye moko alingaki nzambe ye moko aza pembe na nzambe bongo yo ozoluka kaka mokili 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 okende ti wapi wikiki tototo solange kifuanga cour suprême je eza bien tous les Leyson tous les bato oyo ya vite Leyson tous les bafamille Esther tala bino yango oyo.